Merci na confiance fidélité na lisanga na boyoka ninde Congo komata sengeli to yokane sengeli to vanda sengeli mapona mesa na école Congo démocratique na kati ya motu ya masolo apo kwa lelo lundi 29 janvier 2018 tokeni malembe tina date ya le 23 décembre poto salama pona mi bande kwa rasop balobi bakokota makambo wana te bande kwa G7 balobi ete soki Moïse Katumbi bazongi te ba partie prenante na kati ya maponami o ezali kuya tokobeta suma ya matali discours ya tata mokonzi école Congo démocratique sikani ya salaki point de presse asangisi ba confrères a analyser question d'actualité réaction embango ya mboka Vital Kamerhe alobi c'est marambo sengela tata mokonzi aloba alobi angote bosenga population et loba mite na kati ya motu ya poko l'autre tokobeta suma ya matali sei babi sei wana 1% eye kopanza ba parti politique école Congo démocratique to ambina ina poko alors to ambi mona mboka Blanchard Mongomba cadre na université populaire mona mboka Mbote Boyel mona kutania poko alors. Merci Ndeko Rodrigue Mbote na ba Ndeko Balandi na biso ba imboka ba Rolanda yo dernière activité à université populaire ezalaki quand boni santé ya mona mboka Adolphe Mozito ezandengeni mona mboka. Merci. Mon amboka Adolphe Mozito Azali Santé Malamu, activité à l'Université populaire Ndenge Tomesana, Ezali Kokoba, parce que outil Koloba Makamboya loi électorale pour na seuil. Bisson à niveau à l'université populaire, nous allons préparer, je crois, mon amboka Adolphe Mozito a préparé 17e tribune et pas iwapi à mekakopé sa makanisinaye puis dialogue vertical mon côté nous préparé en semaine et zoya pour na topé sa makanisina biso le lengue tous allons comme on a été réforme wana ezali malamu kasi esengeli na loi électorale wana conséquence nango et faire bouger pe ba loi mususu lokola ba loi sur financement ya ba parti politique pambate soki to landisi réforme na ba loi misusu te et ko risquer ezala nenge bandeko basusu bazali ko ba démocratie ya ba riche tout le monde a parti oyo azali na avantage ya kozala na caisse ya l'état na maboko bénéficier na yango donc je crois que makambo oyo tozali ko préparer na kati na université populaire na mona mboka Adolphe Mozito yango wana zali mboka Blanchard Mongomba cadre na université populaire tata mokonzi alobi esengi to diversifier économie na biso to stabiliser cadre macroéconomique gisement ya matali mabanga matalo ekomata ayaza fe manda ekozande nini mona mboka tuambi suma mboka sami wechi mboka Mbote Boye mokutania poko alelo ba imboka bakolanda bakosepela na ba analyse na mona mboka na space na no botondi mingi na émission kitoko na biso oyo zali chaque fois ko kanisa biso to ya ko kabola makanisa na biso na ba imboka nyoso posa na biso zali ko éveiller tout peu conscience ya population et s'intéresser na makambo ko leka na mboka na bango ndo ebiso ba société civile to chaque fois ba mauvaise information et à chaque fois dans les médias vous allez transformer ma canisi à ba congolais vous allez la même plus monter ma casse na kati ya ba congolais na ko ina mboka na bango moko parce que batu ba ko comprendre te pona nini mboka na biso ezali ko zala gouverner ndenge ni mo gouverner mais aussi comme on a niveau auto benga biso comme quand ça y a quelque niveau trop bas ou bien monter mabeka ba politicien balingi ba la population que tel quand ils allaient à Badiaboulou quand on est allé à Batamalam donc biso aussi doit ko éclairer population pour faire comprendre bango que diable na nzambe azali côté mogoté diable azali côté nzambe azali côté kuna na côté ngamu mususu mais à plus important ezali comme ba politicien ba comprendre que intérêt suprême l'intérêt population ezali maponomie, ezali développement, ezali éradiquer tout ce qui est fléau déranger la population nabiso. Yango to yaka na plateau boye qu'on analyser ensemble na ba politique qu'on fait ba comprendre position la population par rapport ya ba action na bango na mboko nabiso. Docteur Selemba moko bakambi ya ville province ya Kinshasa na matali formation politique ba bengi INC. Bo répliquer mbala mort docteur Selemba. Bobi non tata mokonzi alobi bo solo te mo mboka abeti libaku atali réalité la population école Congo démocratique est-ce que ça solo bino bo bungili bonga to tata mokonzi alobeli réalité parce que ndeko Kamerhe pena beti loboko na mesa matondo mingi na kokanisa biso lelo union pour la nation liso na plateau ya émission na yo to lingaka mingi pe to landaka mingi ndima ete yambona kende musika na lela na famille ya ndeko na biso oyo ayebaki kotika biso Hussein
cadre de base na biso ya Union pour la Nation congolaise kuna na commune ya Lemba na fédération na biso ya Lemba Hussein Ngando wapi tozali kolela to banzaite procureur général de la République a facilité biso tâche tozwa nzoto moyi noki toyeba ko rendre ba hommage mérité pour ye aibaki na kokoya na front oyo bandeko ba laïc catholique ba bengisaki le 21 janvier wapi biso Union pour la Nation congolaise direction politique nationale na président Vital toyebaki korele pe kosenga ba congolais nyoso bazala nanzela pe toko continuer kozala nanzela tikino tokozwa gain de cause, c'est-à-dire toko sauver démocratie ou Pindeko Joseph Kabila. Bon, souvent on est docteur Selem en alternance parce que le calendrier électoral les a déjà mon emboka. Est-ce que beaucoup aux élatés au lieu c'est la bras de fer moko kati na ba politique école démocratique kati na ba nganga nzambe. Ya solo au lobby toko makuna ndenge nini calendrier c'est pesamaki Union pour la Nation congolaise tozali prêt ya ko affronter ba élection. Mais tozali comme on a été na ngambo ya majorité wapi kangami na ndeko Joseph Kabila kimia ezalite tope bosolo ezalite pona komema biso na maponami ndebo ndeko Rodrigue tolobi biso toko continuer ko préparer élection oui mais tozo maintenir peu pression na terrain pour que tokoma effectivement na tenue ya élection ndewa peyoka ki tata mokonzi ya biso ya UNC honorable Vital Kamerhe kobeta sete na oyo ezalaki discours ya chef de l'État était bosolo ezanga kiye mingi peto pesa ki 10 points o ezanga kiye bosolo ezali mawa mingi parce que bande kwa majorité ba di tata mokonzi à répondre na ba contour pe bo senga nyonso la population école ba tata mokonzi ekolo alobeli nyonso sauf o biso tozala kozela ye alobela tozala kozela tozo d'abord message clair sur la tenue des élections. C'est qu'on rappelle le peuple. Oezali calendrier ya liboso te na kati ya législature oyo seni a proposé biso ezali ya misatu. Kopé sa calendrier ni ko lobati ko kende nécessairement na maponami. Parce que ba pesi biso 17 oezali contrainte pour na bango. Mais biso tozo banga ba 17 contraintes on est comme 17 alibi et comme 17 raisons pour to kende na maponamité. Tolanda ki ngana bino discours au chef de l'État. Azali na année yasuka d'ailleurs kutu ya surplus etika lié 10 mois pour akende. Au lieu pesa biso d'abord discours bilan. Il y a pesa biso des discours projet. Tokosala boy, ekosala boy, ekokende boy, biso tolobité. Nyoswa nezali ba signe ezali kokolakisa ete mwana mobali azali prêté ya kolongwa na kiti wana. Nde biso ba congolais biso opposition biso INC elongo na ba église entre autres église catholique na ba église mususu biamba mususu biso so tondimi tolobi ete esengeli yambala auto maintenir pression na terrain pende ko Rodrigue ekozala boye chaque mois ti to ko trouver gain de cause que tozo kende solo na mapona. Moi, Blanchard Mongomba, tu continues à matali actualité politique école démocratique, de Koselemba précédé biso discours à Tata Mokondi en général. Et si kani ne simbio, et si kani Tata Mokondi, a oki bosenga la population, a lobby pe magamboana, a zéro pe ba question musuba tonae, naï bande ko balobi ba tuni et témoin Mboka. Blanchard Mongomba. Merci mingi de Rodrigue, nagani si tolandi discours ya chef de l'État. To moni oyo ameki ko pesa nenge balba ko peindre tableau mais tout le monde est que moi bosolo ezalaki mingi penzate na kati na discours wana parce que otuni epai wapi siminga makasi ezali côté oyo tata chef de l'État tata Joseph Kabila azali koloba que social ya ba congolais ezali ko s'améliorer ndeko Rodrigue place wana na simbi yango makasi parce que omoni biso to vivaka au jour le jour tozali ko vivre esika moko na ba fonctionnaire tozali ko vivre esika moko na ba tata na ba maman na biso oyo ba perdre 50% ya pouvoir d'achat na bango. Lelo oyo tozalaki na ndeko nanga mosusu ya parti mosusu na kosala publicité ya parti on a awate ayebisinga lobi non tant chef de l'État lobi bongo ezali parce que ba hôpitaux etongami ezali parce que ba école etongami oyo ba partenaire na biso ba ki kopesa biso mais na tuni ndeko na lobi lelo oyo ba école ekoki kotongama bokoki kotonga ba hôpitaux tokoki kozwa ba avion ndenge tomoni ba biloko oyo batikelaki biso na gouvernement oyo utaki koleka wana mais soki pouvoir d'achat
Ce qui misolo ezalité, moto akokota na école wana ndenge nini po atangisa bana na ye. Moto akokoma na ba hôpitaux wana ndenge nini po ayeba na ko se faire soigner parce que ye moko moto oyo azalaki kozwa 92 000 francs na valeur ya $100 na époque oyo et précédent qui gouvernement oyo et qui ko faire déprécier valeur ya franc congolais. Lelo oyo même salaire ils allaient continuer na 92 000 francs congolais pas ya bande konapso à fonctionnaire mais au lieu ils alla équivalent à $100 de Rodrigue et perdre lelo est commis pratiquement la moitié $50 mais ndaku ya papa fonctionnaire wana oazaki ko futa uta époque oazaki ko zwa 92 000 francs na valeur ya $100 aso continuer ko futa ndaku wana na $100 bazali ko exiger na taux ya au taux du jour ndenge tozali ko mona yango 163 mais ndoko tata ko dekor ko alaki abi bako diversifier économie bako stabiliser cadre Rodrigue bako sala lancement ya gisement ya ba travaux ya pétrole na mwanda mapeka kama mboka blanchon Rodrigue tata Joseph Kabila akokaki ko la kabisote ndeko nanga docteur Célia Outi Kolobayango akokaki kolaka biso lisusu te parce que na minute oyo kolaka oyo bato bazali kozela kolaka ya malamu et pas ya tata Joseph Kabila ezali et pas makambo oyo etali maponami ay rassurer biso que lokola ya azali kokende akotika ebonga na moto oyo akogane ba élection a rassurer ala kabiso que akotika la biso maponami ya malamu oyo kokotisa kimia et kosala que et pas oyo ya rataki parce que azanza mbete aza moto lokola biso nyonso sana makila aza pe na droit ya erreur aloba que voilà bipai oyo nga na kokaki te et pas na kokaki kokotisa développement te parce que na kutaki pe mboka ezalaki na mwa libulu mingi na sali oyo na salaki kasi na tiki maponami ya kimia oyo kosala eke mokitani na ngai mutu oyo akoya ko remplacer ngai na ebonga wana asala ete a mema bino na niveau ya likolo oyo kosala eke congolais azwa nkita parce que il faut te rappeler la kambala nyonso que pauvreté toza na taux ya croissance na mboka na biso ezalaka ya 3% de Rodrigue ce qui doit arrondir yango en termes ya chiffre toza pratiquement na 3 millions de congolais oyo to bakisaka ngonga nyonso to eza pratiquement lokola Gabon mobimba oyo to botaka mbula nyonso tu pe ba demandeurs d'emploi en termes ya chômage toza pratiquement na 2 millions de demandeurs d'emploi au babimaka na ba université mbula nyonso ezali kolakisa que libulu ezali monene en plus ya chômage ya pauvreté oyo ndeko tata Joseph Kabila yaki kokuta ezali kobakisama se kobakisama yango wana ya kokaki kolaka biso misala te akokaki kolaka biso te que voilà social ekobonga il fallait asala kaka bilan na yala que voilà na kokaki te koto mais na sala ki pa iboye yango lokola nazali kokende nazo senga que continuité ba faire de l'état ya malamu seni asala mosala na oyo kosala ke mokitani oyo akokitana na ngai a permettre bino besoin kita ya malamu pouvoir d'achat et comment stabiliser PIB et bonga pe bozwa budget ya malonga parce que ndeko Rodrigue il faut to le beloko mosusu peut-être que bandeko ba lingaka ko sala allusion na momingi te tango to utaki na San City na 2003 bandeko société civile ba parti politique nyon surtout il faut to reconnaître que mosala et salamaki ya makasi ndeko Rodrigue feuille de route o ebimaki na San City constitution o tozana yango wana et sengaki ete tozwa ba réforme entre autres sur le plan politique sur le plan économique et sur le plan même réforme structurelle ya ba entreprise pe bongo na bongo mais to monitant au gouvernement 1+4 bandi bandeko ba travaillaki peut-être parce que le pouvoir arrêter les pouvoirs bazaki ko se contrôler ba travailler qui dans sens ya ko respecter feuille de route wana pe gouvernement o elandama qui après l'élection en 2006 wana peut-être parce qu'ils alaki moko ya ba père fondateur Gizenga ba nationaliste to monaki elan wana et continuer qui mais tant au gouvernement wana ba nationaliste ya ki kolongwa to moni pa wapi ndeko régime parce que toujours le bela na discours à tata Joseph Kabila le bela il 17 ans na ye to monaki na moment wana to koma ki penza ko kwea na semingi ezali ko lakisa mais yandimi motuna soka yandimi ete akoyi ko transformer ba zairo ba koma ba congolais te ba mitu makasi si andimi te bolinga ndima suni mboka Blanchard Mongomba ndeko Rodrigue ko transformer ba congolais omoninga na lingi kokota na yango mingi te côté ya polémique wana menga na koloba pona koyeba ko transformer bato il faut koyeba koya na culture ya malonga parce que ndenge na lobi tango to utaki na San City to bimaki na Caneva na feuille de route o esengaki que to sala ba réforme parce que to monaki ba faille na 32 ans à pouvoir ya tata Mobutu ndenge nini ezalaki yango tango bandeko bakotaki na San City ba mekaki ko ressasser ko sala un peu
bilan il y a 32 ans tout le cas qui ba crise nini makamuni to kutana ki na yango soki to continuer ki na élan na to linga ki ko changer pe l'homme congolais parce que to zala ki na démocratie mais na feuille de route to uta ina ngo San City to ndima ki kokoti sa démocratie mais tala lelo oyo démocratie yango to komi ko tâtonner to komi ko hésiter est-ce que il faut to so maponami est-ce qu'il faut to so maponamité pourtant ezali mo principe oyo to tchaki na mo bekoli kondi constitution ezali ko la ki sa effectivement que to koki ko transformer parce que déjà l'homme politique oyo azali na mboka na biso l'homme politique ya Congo azali na culture ya mabe azali na intention ya mabe ya koluka ko se pérenniser na pouvoir ya koluka ko tala toujours ba intérêt na alors que politique ezali nde kozala au service ya batu oyo to bengaka à tort ou à raison petit peuple. Je crois que tango a lobby bongo effectivement azana raison que tokoki ko transformer akoki ko transformer batute ezali kola qui sait que politique oyo ba meta qui en place parce que yé moto akamba qui pendant temps on a surtout ezala qui échec d'où il faut to ko ete maponamité soama ba oyo ba koki ko za na projet ya malamu que ça là est que me transformer congolais et transformer social nabiso et transformer économie nabiso et côté en place pour que tout me kako faire avancer quand même beaucoup nabiso. Moi beaucoup ça mieux apparemment neti bande baba les citoyens et que c'est répété. Babi sur mémoire na ngeza malamu na 90 na 90. Babi Maréchal Mobutu Belgique pas zoka mokano ko pesa Congo embargo abi ko pesa suba RT ya misolo ya bilo kolia yango peso ezongi gouvernement so lobi yepe aokanga Schengen on a to suka pa mboka Samiwich. Merci beaucoup pour la mutuna mais ko pesa nga matango muke na essayer un peu pour ramasser à point de vue ya ba ndeko mususu perspective mingi félicitations parce que plateau allé 100% jeune ba makanisi ya sika pour que mboka échanger makanisi aux âmes fraîches au talaka chaque fois comment les États-Unis se développent dans un clic il y a WhatsApp il y a Facebook par rapport à ba kolutu na biso oyoki bandeko na biso ba koloba awa ndeko ayetse ndeko nanga seleyemba na ndeko nanga Blanchard ba koloba ka discours à mokonzi ya mboka mais na un peu na jouer rôle nanga réellement société civile chaque fois on est en face il y a opposition to ya majorité soit face à opposition pour jouer rôle la société civile pour éclairer lanterne ou pour éclairer ba point opposant nga koloba te ya malam pour na mboka soit il face à majorité na ko éclairer ba point oyo ba ko ba te ya mabe pour na mboka donc rôle la société civile ne ya wana pour que peuple a comprendre pe ko yeba ko zo position moko ya malam pour que toi avancer mande ko mi ba lobi awa ke discours au chef de l'état mais to menga to na rappeler ba ndeko na biso Holanda biso pe na ba ndeko na plateau quand ils a qui discours té za qui point de presse donc chef de l'état là qui en face il y a ba journaliste ba tuna mituna ako yanola ka bango donc chef de l'état tout na suka ya point de presse na ye alobi mais na kama parce que botuninga ba question mususu té panama pas personne alo ba tuni été donc to essayer de différencier discours bilan ou bien discours projet, ça c'est vraiment à différencier pour permettre à comprendre que point de presse de l'État, ils sont là qui ont la pour que les journalistes bino, bateau yamaka biso, société civile, opposé comme majorité, ba o tout na biso, auto répondre na ba sentiment na biso, yemoko attaquer garde de la nation, ameko yano la population, na ba lanterne nyonso, yango na mona ki na discours na bandila lobby, boyoka ki nyonso ya lokuta, sauf ya solo nde boko akite boko yango epa na ngai ndalo baki bongo soki batamboli bato bakufeza ki solo te mo alobi boyoki nyonso tout ce qui s'est passé na mboka boyoki aki yango ya lokuta ya malamu ya solo boko epa na ye yango to noza to ko malamu epa na ye a essayer un peu ko rela ba question ne yaki moko a essayer ko pesa biano na mutuna journaliste moko ngabna lingine na émission na ko la maka mingi boy benga plateau spécial. Tous les participants journalistes na kati ya conférence de presse wana otuna bango moko pour na bosa na question o bituna ka chaque population yango na mona chaque fois alors que na ninga blague mais ça peut être on a une blague d'émission na yo qui ba juste ba médiocre parce que beaucoup ça kabiso na plateau awa on ça biso que biso yebi makambo ebela tele ko le kabino politicien mais en réalité les besoins ko mboka ko lobi eloko moko malonga est-ce que on a tenu mutuna est-ce que histoire réseau sont raté il na ko zonga na ko répondre ce que rapidement na mutuna yo que histoire réseau se répéter c'est vrai et c'est parce que classe politique doit comme déjà trop vieille médiocre
Toi viens. Moi je suis allé. Non, moi on a finir mi coloté, on a finir l'autorité pour nous sur la lola. On a finir l'autorité. Na statut, il y a qualité, il y a ba politique na biso. C'est trop vieux. Bazali ko changer système na bango ya kalaté. Maintenant pour se rappeler ce président tout na poste na ya no la moké on expliquer peuple moké makamora ina 92 parce que histoire ba mourir histoire pour to changer pour ma beozela qui pour to avancer. Na 92 wana 92 conférence souveraine nationale ezaki kuna ndeko mosengo nde a kumbaki après makel après tuerie le 7 février il a qui président ya conseil au conseil il y a transition à l'époque na yoka quitté après poste na ya au conseil ba laïki ba réclamer les sous mise en œuvre ya accord na yoka qui yango souté mobutu akenaki ti 2097 quand c'est la quitté yango to mituna ka biso ka société civile na bandeko na biso est-ce que vous avez la plan moko té oboko préparer ndé préparer o ya kuna et les bozi bokonzi bo bosani ko soluka susu mise en œuvre. C'est ça le biso to mituna ka biso ya mito lobby non to sali accord na niveau ya 5 ans to bimisi accord to misi date ya élection non répondre mangu de bonanga c'est les accord torpillé arrangement particulier tout comme vous voulez mais ils ont accord nini basusu baboy ko signer ils ont accord nini ils ont accord pour préparer les élections libres, apaisées et transparentes. C'est ça. Il y a accord électoral, convention, il y a des politiciens pour tout qui n'a pas ponomi. C'est ça le plus accord. Bito le baki yango, chaque fois le baki il y a accord moko bidon parce que batie liboso comme il y a ma ponomi. Plutôt qu'il y a ma ponomi, mais na simanango badaka mabomuna bango. Badaka gestion en république. Na ba o bango bazo benga à chaque fois arrangement particulier. Juste bien la lingala facile ou bien la français facile, to bien partage du pouvoir par les participants. Donc on tient plus avant-plan qu'on va bossani objectif principal qui est na makamboana que élection 2016 c'est ça l'amitié. Toyoka pour l'élection 2017. Boyokani comme bachaki Blanchard de konanga Blanchard té. Bachi ndengai de Blanchard bino pour ni sami pour na ndengai té. C'est ça le problème aux na kati ya korwana. Bisto benga tu politicien bozonga quand on perd la table sur la négociation non bozonga na intérêt principal l'objectif principal aux elaki toke ko solo la poto ke na maponomi comme le 23 décembre sur le calendrier ya seni oyo na rappel là le 17 contraintes na zo ko rappeler na ko place na ko rappeler si rapidement awa que alobaki calendrier ya liboso te pe mi bali bango boyaki yango bango yenti je dis opposition, mais je suis trop général, il y a trop partiel, boyaki. A to mis calendrier le 23 décembre. Je te le dis na bango, mais oh ils allaient pembeni awa. Toke ne mango, pendant qu'on rappelait c'est les yemba. Que tout cela qui n'a ndeko Vidal Kamene comme modérateur ya accord, ya oya. Oya pesa ka population na bitna ba signataire kuna. Élection na avril 2018. Bande ko na ba aller à lelo, oya rassemblement, ba boya ka eloko wana. Oui, nous faisons la négociation. To zongi na 5 ans, to misi accord wana avec ambiguïté totale. Balobi élection le 31 décembre 2017. Toutefois, to qui ko prolonger. Ambiguïté. Ça ne dit rien absolument. Toutefois, ça veut dire quoi exactement? Ainsi c'est Bomimboka. Yango to lobi na biso cœur. Comme ba intérêt na bino personnel. Bossi bo raté yango na table de négociation. Ba tie cap vers le 23 décembre. Ya motuya. C'est comme marché top d'araba ndeko boete ya motu yazali to bi le 23 décembre biso nyoso tête tourner vers le 23 décembre to mettre en œuvre tout ce qu'il faut pour que to coma les 17 contraintes ezali net na émission na yo awa oko sala ka émission biso papa ya totalité oko sala ka émission awa te so ba caméra ezalité ça émission awa te so ki ndeko za na sima be vite la zate oko sala yango te. Donc il faut que nous soyons ensemble pour ça l'émission. On prépare à payer. Et nous devons le 23 décembre, il y a une émission donc le 23 décembre, il y a Seni et Zali. Le 29 décembre. Je parle du 23 décembre 2018, il y a émission Nayo pour corroborer dans l'élection. Il y a des voilà, vous avez un spécial. Ça veut dire que la Seni n'a pas encore pour biso dans le plateau, il y a un acteur politique. Participant ou participant dans le processus électoral. Yo Zali Lokola, Seni, organisateur. Bande au caméraman, bazali lokola ba électeur. Ainsi de suite. Merci à vous sengi boye que mutu na mutu a apporté
par des parlementaires, il faut appeler ça pour ça la loi, le gouvernement peut appeler ça mongo, tout va avancer. C'est ça l'idée et l'idéal. Pour que l'élection le 23 décembre, négocier na INC Mobimba, s'armer encore davantage, parce qu'il est prêt, il y a quoi avancer en tant que INC, après quoi avancer dans l'élection. Totika batika marche na bango, batika appel à la violence, batika appel na ba situation pour retarder encore le processus électoral pour que dans 10 mois merci beaucoup Sami aussi docteur Selemba bayimboka bakolanda fongola motema lwa bo solo ndoko abi calendrier zawana Kabila pas lobby na point de pression ba tunia mutuna bi sort les règles na constitution ce que vous lukani et puis à la question bino abi soki ata soki pas keito akete bako diversifier l'économie, bako stabiliser cadre macroéconomique, bako ça lancement, il y a pétrole à moi, na mabeza. Vous pensez qu'à confiance c'est les. Oui, bi ezakaya mo ozolanda biso yo mo ki mawa na pasi. Biso tozo zelea ki ndia lobby diversification ya économie, bako lancer pétrole ceux qui wapi, to mituni ceux qui azalaki na tante pour na osala nyoso na 17 ans. Ceux qui 1 + 4 azalaki mo côté mais de 2006, 2011 ti lelo azalaki Yemoko. Ngonga nini azangaki, to volonté nini azangaki pour na kosala bo. Ndeko na biso tuwechi tulandi très bien. Na ebandele kutu na bunga ki mwa moke na kasa kingana ndeko Blanchard tuzaki musika plaque. Vous sentez qu'il a voulu vraiment protéger Kabila, les fautifs. C'est Vital Kamerhe Loya, ce sont les autres, les politiques, l'opposition a protégé ndeko na habité. Ah biso toza na ba considération anate. Pour y aller lobby ezala qui discours té ezala qui des point de presse ma pandison on va retourner mais tout na ya royanora la population a retenu que sortant de sa bouche le quoi il y a l'ingérité qui ezala qui discours qui point de presse pas de problème nous avons senti qu'il n'avait aucune intention de quitter le pouvoir c'est-à-dire na monoko na ye ezala qui nyonso sauf bosolo oyenga ke bima eo esengela ke bima pa na ye pona komema biso nako kitisa motema ndeko na ngai wechi UNC na président Vital Kamerhe population congolaise tokotia na CT ceux qui te monité qui est toujours qui vers maponami tant mususu bosani ndeko badi banga ote koloba awa que lui en 3 mois il a donné plus d'argent que l'actuel gouvernement a donné à la CENI biso sotoyoka qui plan de décaissement pour Nambongo CENI Nazolanda wa rapporteur à CENI nde nazoyoka que la prochaine réunion conférence réunion des ministres nde sengeli basa la commission moko pour na kobimisa plan de décaissement à ce que CENI ezwaka mbongo kuta na gouvernement pour to kinna mapona ndeko rodek biso tozali bazobate élection ezana décembre yo kanisi ko mato lamuki na tongo to bandi déjà pression na janvier poto yebi ke ndeko Kabila za na posa ko organiser élection té ou bien pour ça organiser l'élection au Kobimisa Mobulu. Boni na nyoso lobby intention ya ko décrisper qui ma politique ezalité. Non mais le besoin ça na des années musala ba olenga nko yona esengeli basa. Pour ba bimisa bato ndeko Kabila si ya nona ki. Oui bien ndeko Kabila za ka spécialiste ba jeu ping pong. Nyoso za la kaka yete. Ndebiso to sali les 10 points président Vital Kamerhe a pointé kaka mutu moko. Ce tozo que des élections té ezali à cause Yandeko Joseph Kabila pour être constitution article 69 et sali naye garant de bon fonctionnement des institutions. C'est quand même trop léger d'entendre de la bouche du chef de l'État qu'ils allaient été, ils ont des Rodrigue, ils ont des Kitutu, ils ont des Sokinani. Bon, nani azali arbitre la bataille sur pour rappeler la cas. Messieurs, ça la boue, ça la beauté, comment ça la beauté. Ils allaient yé. Nde nyoso kozongela na mutu na ye. Biso to ebisi atala sima azonga moto pour façon to komi ko kende. Non seulement to kotia na CT, machine est commis irréversible. Congolais nyoso afongoli misu. Pasteur nyonso église de réveil, pasteur nyonso église qui est église catholique pour ne pas dire basango. Biso nyonso to comprendre que ah bon donc ma beza la kinde côté kuna ndeto sengi na ba congolais nyonso ba fongola misu. Appel nyonso oyekoya. Et où t'as la balaïque catholique. Et où t'as la biso bayi opposition. Sur les alliés pour na kosunga mboka pour na ko préserver ba acquis démocratique peuple ndeko Vital Kamerhe a sengi na biso nyonso to répondre na ba appel voilà. Izali ya malonga mingi pour te sauver mboka. Mais que c'est quoi ça? Mais ndeko Kabila bi nulle part na Bible ba comment c'est ko opte ba nganganzali ba otope Yesu a dirigeant la commission électorale nationale indépendante à César
ezali mawa mingi te bango bazali na besoin ya motu moko soki bango bapesi déjà ton et puis seni elandi ton wana nde bazali peut-être na besoin te bato mosusu bakota baza koprotege oyo ya bango Corneille Nangaa. Biso toyebisi ndeko Joseph Kabila ntango abengisaki Senko basangisa biso nyonso bai politique wana ezalaki à César ce qui est à César ou bien ezalaki à Dieu ce qui est à Dieu. Basi basungi toyokani toyebi bo tondimi kasi to bakisela nulle part au monde président Vital Kamerhe a rappelé que mutu asi aboya ko organiser élection a violer yemoko constitution a boya ko organiser élection classe politique et se mettre ensemble babakiseli une année et tikala ko sala nulle part. Biso to passer une année, nous lui donnons la main, il veut prendre tous les bras et comme le 23 décembre 2018, pire que ça à l'horizon tous au monde de l'autre côté. Comme vous avez la machine à tricher, tu évites que et là, on a boyi avec la dernière énergie. Tous allez causer la peut-être papa me causer quoi la biso que machine noana na yoki que bino so boyi, ba informaticien nyoso bazana Congo ba comprendre na ba politicien na peuple congolais que ba koki kotia plus moko ko tronquer ba résultat ngai pe na sengi na Corneille Nangaa alongola yango. Tozelia qui est na anglais na toyo kité. Tokanisa qui a koloba pe qui a kozala candidaté. Tokanisa qui a ko rassurer biso que tozo kendi na élection. Bel et bien, mais tout le monde qui ezala ki nyonso sauf owana. Biso toyebisi na tata mokonzi ya ekolo ete tozozela basinyo fort pas na ye ko kitisa mitema ya bato. Dans ces climats, dans ces conditions, azali ko préparer ba élection eleka na ndenge longo banité yende akoza la plus grand perdant mais biso to tient na cette. Mais est-ce qu'on a même de crispation il y a climat politique dans le Congo démocratique ndezo ça je sais balobi ba ko participer sur une de Katumbi a été motuna suka mama te ngai nazali porte-parole ya Union pour la Nation congolaise ya Vital Kamerhe des motuna bozana opposition bino mbali on pesa bango micro pe ba pesa biso quintessence ya likanisi na bango oyo ezali pona déclaration wana mais pona biso candidat yebani ekozala président Vital Kamerhe moi mboka Blanchard Mongomba obi bato nyonso basopani kaka o élection mais matali se il y a 1% wana oyo ko boma ba parti politique nekolo Congo démocratique siko ba doublon to ke na yepona mapona miongo ndeni ba inade fe kuma mibale ina fe kuma mibale kyumbu kuna ako réclamer parti bandeko John Banza ba ko réclamer kuna pe nani Christian Mwanda ko réclamer koto pe nani age matembo ngakolo to ken to suka wapi mwamboka Blanchard Mongomba na se na dédoublement parti politique nekolo Congo démocratique. Merci Ndeko Rodrigue nakanisi tozali ndenge nalobaki toza bato mabe ezalaka kaka kote ya bato oyo tozali kolobela te malamu pe esengeli toyebaka kotala yango na kati wana parce que omoni makambo ya ba parti politique oyo ezali mboka na biso mboka ezalaka makasi un pouvoir to pe république ezalaka makasi soki bozala ba parti oyo ezali makasi parce que on ne peut pas quand même dans une démocratie, dans un régime où il lingi ko se respecter, où il lingi kende liboso, bozala na plus de 700 partis politiques, ils allaient quand même logique. Te yango omoni ndeko Adolphe Mozito, lokola mesani si ba congolais na kokomaka mwa mingi makanisi na ye, na 8e tribune na ye azalaki kolobela déjà oyo alobaki un royaume d'aveugles conduit par de bornes. Na kati na 8e tribune on a vision ya ndeko Adolphe Mozito ezalaki déjà koluka ko ramener biso na ko diminuer ka nombre ya ba parti politique ndeko Rodrigue parce que les lots sont OK même na ba vision parce que musala ya ba parti politique ezalinde ko élaborer ko zala na vision politique ko élaborer ba projet ko élaborer un programme ko sala et que ba présenter en moi pays ya peuple lors au moment ya maponami ayeba ko pona projet oyo ezali malamu pona ye pona bolamu na ye yango moni tokoki jamais kozala na plus de 700 idéologies plus de 700 programmes oyo koki ko bongisa mboka na biso yango moni biso na université populaire pe na ndeko Adolphe Mozito tozali ko soutenir likanisi ya loi électorale wana réforme ya seuil wana parce que un parti qui se veut sérieux il faut à la partie oyo ezali quand même na moi représentation na ba organe délibérant okotoki ko mi bengate parti politique soki ata na niveau ya ba chefferie na niveau ya ba commune oza ata na représentant mon côté ezali intéressant et il faut tous na ba parti o ezali fort parce que peuple il faut à s'identifier peuple il faut ba que non na parti songolo na pona ki ba député o bazali wana pe makanisi o bazali ko porter ezali makanisi na ngai mais eloko ezali beaucoup plus important de Rodrigue biso ndenge na lobby tozali pour cette démarche ya loi démarche à loi électorale wana ya komema quand même seuil wana pona komeka ko ramener
amener mboka na biso na ba grand parti politique to pe na ba grande plateforme ya politique ouais que ça là et porter vision ya mboka ya peuple mobimba mais il fallait qu'on ait une logique où on a tina souka. Parce que dans le réforme, il y a un parti politique, tout le monde, il y a loi électorale, tout le monde était. Et là, comment est moi compliqué, moi, mon cœur, les alliés, moi, kamboya, caution, oyo, et sengeli na ba parti politique, ou ana, ba pesa pour na kokene na ma ponami. Biso to mekaki ko analyser na niveau université populaire, nan de ko Adolphe Mozito, je crois que na mikolo ezali ko yanenge na lobaki tribune moko ekobima sur loi électorale ou ana pe uni to sali sa séance moko ya dialogue vertical et pas yoapi bozala invité oyo de ko Adolphe Mozito akopesa makanisi na ye, mais dans l'entretemps to lingi ko la ki saye que soki tozui un parti où ils sont sérieux. Alingi kozwa ba candidat na niveau nyon surtout ko bana na présidence qui non na ba chefferie, qui non na ba conseiller tout ça, il faut parti wana na ba caution azala au moins na 5 millions de dollars. Oyo sengeli na parti moko afuta uniquement pour la caution électorale. Mais ce qui est aujourd'hui, c'est que moi, je fais un mike oyo, netitolo, moi, je photocopie, moi, transport pour un candidat, qui est dans Seigneur, qui m'embang, tout ça. To meka qui kocha, moi, je fais pour près de 14 000 candidats dans la poste où ils allaient vacants dans la présidence qui n'ont assez. Et ça là, près il y a 30 millions de dollars de Korodric. Au tali ce qu'aujourd'hui caution, n'a pas fait mike wana tout ça pour un candidat à déposer. Et ça là une affaire il y a 40 millions, près de 40 millions de dollars de Korodric. Parti nini na mboka na biso to bandata na ba parti oyo eza na pouvoir lelo bazali kokamba oyo azalaka na caisse na ye ba militant ba kotizaka akoki kozala na 40 millions de dollars pour na kokende na maponami oyo ezali na une année na 2018 soki il faut to considérer calendrier à senior au moni que ezali stratégie calendrier à senior parce que c'est réaliste non nakoko mais c'est qu'on a ce que permettre na silisa moi raisonnement na zolo beza très important biso to monier que il faut to kende kino na ko senga na gouvernement a yeba ko appliquer loi sur le financement à ba parti politique. Parce que bande konabiso y a ba parti au bakende ki ba élection en 2011 loi il y a 2008 wana ya financement ya ba parti politique ezali koloba que l'état a sengeli ko financer ba parti politique pour na fonctionnement na bango chaque année na hauteur il y a 5% il y a budget national et li koloba lokola tozwa ki nazo exemple ya budget net il y a 5 milliards de dollars. L'État a disponibilisé une affaire, il y a 50 millions de dollars pour notre parti politique, pour notre fonctionnement na bango. Mais les lois en 2008 et lobby les sous que pour na kokene na maponami. L'État est azongi c'est la partie oyo ba kende ki na ba élection misolo na bango oyo ba dépenser qui pour na ko battre campagne. Et wana loi et lobby que il faut à la hauteur il y a 2%. 2% ils ont la logique il y a 5 milliards ils ont 100 millions de dollars où l'État a disponibilisé pour la kozongi c'est la partie où ba kende ki na campagne misolo na bango où ba bataki campagne où ba futaki na caution. Parce que ba parti esengeli na bango bazala na minimum pour ko permettre bango que facilement ba mitekate nenge to moni lelo ba parti opposition facilement bazali ko ndima ko se faire débaucher pour ba kota na régime ya mutu oyo binu bozali ko bundisa esengeli na ba parti bazala na misolo donc biso logique na biso ezali komema réforme on a ekeneti na sukati na mambu ya financement à parti politique donc l'état azali na nyongo ya ba parti oyo bakendeki élection en 2011 et sengeli na ye l'état azongi c'est la ba parti la mbongo po ba ko financer ko futa ba caution oyo bazali ko ken mais pona mambu ya oyo uti ko lo ba ya calendrier ya seni ndeko Rodrigue biso tozali ko analyser makambo to mona ki tata Joseph Kabila tango mama na biso ya RFI atunie motuna lo bibozo aleki na ngai wana bo pesa e constitution mais ndeko Rodrigue constitution on a essayé de alors Constance de Rodrigue Constance ezali en termes il y a violation ou bien Constance ezali en termes il y a respect à constitution parce que constitution on a il faut que les oyo ezo servir biso kaka de chiffon ezo servir biso kaka pour effacer tableau constitution on a to bandi par pour tozolo bela makambo ya maponami constitution epesa ki biso date o esengela ki tokene na maponami na 2016 tokoki kotosa yango te ndeko Rodrigue wana ya liboso lelo soki tozu na constitution na barré à cour constitutionnelle au moni que
corpus constitutionnel wana ndenge bato ba constitutionnaliste babengaka na bato ya mayele et yebite soki tokende ba élection mokolo nini wana constitution wana toye kozwa accord oyo ezalaki ya Saint-Sylvestre puisque yango moto ezali nano en vigueur accord wana elobaki ke esengelaki tokende maponami na 31 décembre 2017 toleki déjà 31 décembre 2017 et ezola qui que ti lelo toyebite tokende ba élection mokolo nini seni ayuti ko présenter biso calendrier na e mais touti ko loba yango na plateau awa alobi liboso était 23 décembre 2018 wana maponami esalama et c'est il faut apesi ba condition et ça lokola ndeko Rodrigo lobi na bengi bino ndeko to sala émission mais avant to sala émission na il faut réalisateur azala il faut caméraman azala mais soki toye to yo soki toye to kuti ba caméraman wana te émission ko sala maté tango tche déjà ba contrainte et lingi ko ezolo ba que yo même pas temps ya ko solola na ba réalisateur wana ezali ba réalité non ndeko sami s'il vous plaît omoni esika wana elingi ko loba nini ndeko sami weti c'est ni Azala qui censé avant à présenter calendrier pour prendre langue na ba partenaire entre autres gouvernements pour s'assurer que calendrier on a kobimisa mi solo et ko accompagner yango ezali mais tant au Seigneur bimisel biso calendrier apesi ba contrainte ezali de deux choses l'une soit ajuta un kosolola bande ko gouvernement soit ezali stratégie moko pona ko kendeli susu na glissement alors biso tolobi date ya 23 décembre 2018 au epesami ezala ya suka pe ya suka parce que peuple a supporté biso ba politique na buzoba na biso mingi après ça qui biso limite il y a 2016 mais a accordé biso quand même clémence na a accordé biso boboto ti na 2018 mais na 2018 a ko supporter yango les sociétés yango biso tozali ko loba boy lokola 23 décembre 2018 ezali ko rassurer moto moko te parce que ba contrainte wana ti na mo ya lelo ezali eloko moko ezali ko l'accepter te que ekozala respecter d'où tozali ko souhaiter awa acteur politique total en face et été occasion à copier ça bato ba poste les sous ndenge ba politicien ou ba mesala kokota na ba fonction na ba dialogue biso to lobby ezala occasion oyo c'est vrai tripartite ezali mais au-delà de tripartite il faut acteur to fanda to s'assurer que effectivement misolo wana ezali to s'assurer que effectivement ba contrainte wana nyo surtout et que vous allez élaguer pour na 23 décembre il faut que tout na bandeko o bazala ki ko kamba parce que toyebi tango gouvernement matata ponu ekotaki na 2012 ba ebisa ki biso déjà que chaque année ba ko disponibiliser misolo pe avant mona mboka mukoko alongwa na budget azala ki ko rassurer biso que azala ki chaque année ko bombaka 200 millions de dollars pour nous préparer makambo ya maponami il faut ce que tout na bandeko wana misolo wana ekenda wapi pe ba justifier en mote biso tozali ko la tata Joseph Kabila nenga soit qui occasion ko sola na presse wana en tant que mokambi en tant que parent, papa, il y a écolo, azonga na ma question, on a surtout alors que non voilà gouvernement, bakoka qui musalate, puisque ndekosami awa sous ce logo musu sengé toloba. Et sengela qui même na premier ministre oyo constitution et sala qui est et puis ça qui est une mission ya ko bongisa misolo pour na token de ba élection dans 5 ans. Loko la koka qui ko sala ya ngote et sengela qui na majorité wana ba tchae même ça la liboso ya bazuzi pour à se justifier à bisabiso parce que et ça déjà violation. Mais et ça la merci beaucoup. Donc biso to kanisi que esengeli na ba marche par exemple o ezali ko sala mawana ya ba laïque ya ba catholique esengeli na yango ekoba parce que mboka e vivaka na rapport de force lelo oyo moto mon côté akosala likambo na esengona motema boboto na parce que déjà en termes ya volonté de bandeko ya pouvoir balakisi biso que bazana posa ya kokendete d'où la société civile bondimi ko organiser ba marche heureusement aux aliwana bino bandeko ya société civile bondimi ko tia pression et pas ya biso ba politique et za la opposition à majorité pour être ba élection salama ezali kanisi ya malamu il faut to accompagner bango mais et salama ba marche moko pacifique et za na ba caster et za na ba to ba kufate donc je crois que wana ndeko sala et que to tambwisa mboka na biso pe démocratie kende liboso Sami Osh ndeko mongomba lobi abisko à part ya yo société civile ezat na nyonso ezolokana ko Congo démocratique. Merci beaucoup pour la maloba. Nous avons encore effort. Nous avons essayé d'éclairer la population. Parce qu'il y a en face, il y a opposition, mais c'est la majorité. Même s'il y a beaucoup de comme par exemple, allié à la majorité.
Mais now, quand on regarde l'analyse, pas toi face à l'opposition, il faut éclairer la population, n'a une bino majorité, n'a pas allié na bino, au gérer mon cannabis. Ah ouais, c'est une sa précision, Bolim Bismouké n'a soit 2 secondes. Ah ouais, Nazali Kolobaloko, la cadre, il y a université populaire. Alors, c'est tout ça la moi différence, mon Kende. Comme Osito, en tant que député, Azali membre de parti politique par l'eau. Mais structure naie oyo, azu initiative, il y a pour mettre en place, Azali structure monko citoyenne, oyo permettre, bah, Congolais, to réfléchir, le lengimbo cannabis, Azali Kotambola. Donc, il faut pas tout confondre à une alliance dans ma éclairage. Mais on comprend qu'on doit faire tout le monde comme ça, tout le monde comme ça. Alors, il y a tout le monde. Ah ouais, au Kaboula, Ramakanisi naïe, n'a pas citoyen Moussou. Vous avez plus n'enga donc le naître. Ah ouais, l'histoire Ramakanisi Moussou pour pas gérer Pemboka. Donc comme il gérer n'a pas géré et que moi qui faut que les filles plutôt accompagner malade. Mais Napolinga avant de répondre à la question, il y a une question pour essayer de un point de vue. Je dis, d'un côté il y a toujours la position dans la société civile. Oyo et c'est pour éclairer la population et si ka oyo il y a majorité, bah ko lobaka bosolote. Encore, il y a opposition, bako imbisaka nyos majorité za ko sala pour population à se positionner. Ndeko nanga selemba na banana ye parce qu'il y a lobaki quelque part machine à tricher, quelque part à voler, pardon, quelque machine à voler, parce que j'ai plus quelque part il fallait à loba ndeko blanchard pe amérique pe ko baxelo quoi il fallait à loba pour une makambo ya élection, il y a machine tout ça. Maintenant qu'on répondre bango que CENI est une institution indépendante. Ozali ko kambama na bande ko ya INC, na bande ko majorité, na bande ko ya opposition mobimba, na biso société civile. Ozali bango passe mingi parce que mutako kamba bango nyoso et société civile to kamba bango. Ya on passe mingi za place wana. Par moment que chef na biso azali na boule pour postuler. Donc mutuna mutona ko za faisant manipuler mais ce n'est pas ça le cas parce que même bande ko na bango azali na kati ya gouvernement. Bazalika mikolo ko longola ka bango ko boya ka bango parce que ba servir bango ne va servir bango té mais il y a moto zali nini machine wana na éclairer population va comprendre c'est les mayebi yango mais tant que mutu ya opposition ko lobaka avantage machine wana té machine wana ezali avantage ebele notamment comptage ya bavoix wana ozokanisa ba bangalizaka na piste ezana piste za comptage manuel. Et ils ont voté, ils ont rapidement, à ba leader réellement, expliquer à la population réellement comment fonctionne la machine. La machine est un système manuel. Après qu'on manipule le candidat à Moamba par exemple, dans le compte INC, ou appuyer dans le voter comme député national ou provincial, papier que les cas sont bimana peut mener nation l'élection ah c'est vrai c'est leyemba les cas sont des ali mvoa na yo au pesa c'est leyemba au côté na machine il y a motu ya ko ça ndeko ngai to travail pour to boyande base ba résultat il y a élection ba considérer ya machine c'est ça qu'il faut la faut se battre et to boya que base ba résultat ya machine comme résultat définitif mais to même résultat ya ba urne c'est ça la lutte. Mais la machine est un avantage, il y a la rapidité, avantage, il y a que facilement, et plutôt qu'il n'est rapide. Tout ça, il y a 3 élections à la fois, il faut les souligner. Autoutaki Nangola Ndeko Selema na OIA, notamment président de l'INC, qui comme modérateur, il y a dialogue, il y a la presse à faire, que Ndeko Vital Kamere, ba opposant Nyonso ba Inakie. Babenga qui est monté à majorité continue. Majorité prolongée, c'est ça le terme. Majorité prolongée. Bande quoi ça, parce que Baloba qui kaka élection en avril 2018. Maintenant, vous rappelez Ndekonangaï Blanchard que analyse nayo, c'est tellement comme subjectif maintenant parce que au bout que la peuple, tout peuple, que quand on a accord qui a 5 ans qui élection 2017 avec possibilité de prolongement. Au bout que le peuple, depuis ce qui est accord aux alliés bidon et que maman boule n'amboka, on animer la cabisoté. Parce que ainsi Zouana, il y a un lieu créé ça, na makas na gonyoso, na gouvernement on prolonger l'élection. C'est ça ainsi je promets ces Zouana. Donc la clair, le club tel que maire à niveau il y a OIA, botia date moko fixe. Tous ces projets locaux Mokonzi tata écolo Joseph Kabila alobeli nyoso bolobi alobela ki makamu ya mandate s'il vous plaît quand même sérieux quand même
bali ko bundaka na ba marche c'était civil mon bimbezali na marche wana te na ko rappelon ndeko na Blanchard zali église catholique na plan na bango ba chaque fois depuis seconde na rappeler bino ngala na seconde le plan vous akani mo bal ba plan B yango tout na chaque fois bal sont clairement plan B zali nini na ko moi lelo même avant-hier ndeko Mosengo à répondre ndenge mo na Vital Kamerhe Joseph Kabila je me dis Mosengo tolongwe bis tolongwe c'était civil to komi ba tic tac de l'état et comment passe mingi à répondre chef de l'état vous avez passé mingi bien zali sango oyo donc il fallait pas répondre s'il vous plaît. N'a pas fait comprendre les bateaux. Il fallait pas. N'a pas fait comprendre les bateaux rapidement. Que et balobi yanzambe ya kaisala. L'idée c'est-à-dire que lorsque kaisala zo marché malamu ce n'est pas koya ko bumsa kaisala non. Koya ko recadrer ye ko la sai non de comment to kendel awa to chango ndebui. Mais ceux qui ont ko recadrer ye sima na yo ba kamususi opposant na ye. Boyoko bumisa ndeni ni mtu azoko gérer mboka. Yango to bina ndeko Mosengo asi abungi na nzila na ye ya kosunga batu ba yokana et comme kolobaka toujours au nom de la paix mais la paix réellement est comme l'épée au katande batu katikati mais na mukuse na kolobaka que mokonzi ya mboka alobi tape vers le 23 décembre pona ko sukisa mokonzi ya mboka s'il vous plaît pona ko sukisa mokonzi ya mboka et sengi seleyema opposition Ndeko Blanchard, citoyen, parce que moi, citoyen. Mais bien, la société civile, ok, élection, le 23. Qu'est-ce qu'il faut faire? Tobi na seni cette contrainte. Comment éliminer Yango? Comment la population va comprendre que cette contrainte doit être kolongola Yango? Tobi na parlement. Et donc on a eu wapi. Gouvernement mbongo na yo zali wapi. C'est ce qui va faire en sorte que biso nyoto ke ni mbango élection. Mais que continuer à marche oyo ndeko na nga ya citoyen, azali ko appuyer. Ndeko na nga c'est le yemba. Merci beaucoup, mon avocat. Chaque marche, il y a toujours des morts. Chaque marche, il y a toujours des morts. Beaucoup de condamné rapidement que la police a mais nous sommes comme un affrontement congolais. Merci beaucoup, mon avocat. De faire comprendre, pouvoir en place, ou de faire comprendre l'opposant que non. Dans ma style, oyo, tu peux perdre les Congolais. Tout tient ma menacé, tout peut sa makoki, tout ce qui est cette contrainte. Merci beaucoup, mon avocat. Merci beaucoup, mon avocat. C'est ça l'objectif. Nalandi ndeko Wechi. Na mituni ya sa société civile pembeni ya peuple, to société civile pembeni ya Baobaïka. Il y a peuple ndeko na répondre. Nulle part na yo qui a condamné Joseph Kabila. Nulle part. Kana suka na yo qui est andimi ke bao bakufi parce que ba policier ba tira qui balle réel. Il y a bosania lobika ba policier. Il y avait la garde républicaine, il y avait l'armée, il y avait même des hommes cagoulés, en civil cagoulés bazana minduki. Ba on va beta qui ba balle réel, ndeko na biso ngandu. Ya lemba akufi lisasi yezuye na Mukongo babeti lisasi na Mukongo pona bao batala ata guerre soki toza na kati ya guerre babetaka ennemi na Mukongo te na simate babetaka en face ndeko na biso mwasi akufaki na kitambo même akufi dans des conditions au moni ma kezali ba balle réelle nde bomi nde to ibisi na bandeko na biso bayi policier était basala angele nul n'est astreint à respecter un ordre manifestement illégal. Oyezali ba manifestation publique, constitution et ndimi yango. Mais nakoki aussi c'était ça qui est le solo ya machine à tricher, machine à voler, ou bango aso benga machine à voter. Yé moko ndeko wechi. Alors bito ça va ndé effort, ba considérer plus les résultats oyekobima na urne que les résultats oyekobima na compteur na bango na tricher ou ba bengi machine à tricher. D'ailleurs, il y a un danger qui nous guette. Il y a des craintes, il y a une solution. Il y a des craintes, il y a une élection. Réponse à crainte. Machine, nous avons bisoto, boyango. Et la mécanique. Et la électronique, semi-électronique, to semi-mécanique, to boyango. To boyango, to lingika manuel parce que la raison au balingela qui machine, wana nyo se komi balayer. Baloba qui machine les appo bulletin de papier, ezala qui bulletin de vote, ezala qui miner le local la ram ya papier duplicataire. Or avec les regroupements ya ba parti politique, to pe ya ba rassemblement, ya ba parti politique. Oh yo loi électorale comme ko imposer batou par rapport ya seuil. Il y a 1% national, il y a 3%. Et que ça, là, été battu, vous allez minguiter ou concourir. Deuxième élément, on est pour dire taille à bulletin. Et ça, on est pour Blanchard, le cautionnement, il y a $1000 par candidat et non par liste.
Ce qui fait que les paisibles... Comment on va faire ça déjà Kalawana na Seigneur Zoé? Na kolobate, basa ba miyi bina bato lokuta mingi mingi. Oyo tobise soto yebi ezali nini. Batu oyo balingaka mboka mingi, enseignants qu'ils sont, n'ayant pas $1000, il y a qu'à postuler ba ozala ba candidat. Ce qui fait que la course, à la course, bato ba ko participer ba kozala muke. Donc, taille ya bulletin et kozala ya kokonda et l'autre côté ko justifier. Merci beaucoup mon avocat. Parce que machine a voté on a et c'est quel le bilan mobile. Baloba qui était toko épargner ceux qui paient 350 millions ou bien 150 millions de dollars, faux et archi faux. Machine à voter moi que ça coûtait 1490. On arrondit à 1500. Il y en aura 2 par bureau de vote, $3000. La CENI a prévu 113 000 bureaux de vote. Quand vous multipliez par $3000 par bureau de vote, nous atteignons 350 millions de dollars rien que pour la machine à voter. Dans la sécurisation de la processus électoral, rien que pour la machine à voter. Oh, na commande. Et c'est qu'il va commander 10% de matériel et de machine. Tant que nous avons commandé logiquement, il peut y avoir des défauts de fabrication. Donc il faut qu'on base sur 30 millions à 4. Merci beaucoup, mon avocat. Seule raison de machine à voter, les alliés machine à tricher. Wap une décombina kwa lobaka. Na ba audio et c'est qu'il a bazaka na hôtel kuna na réunion na bango ya molili. Alors qui était machine wana ndeko permettre bango ba gagner élection. Merci beaucoup, mon avocat docteur Selemba. Merci beaucoup, mon avocat Blanchard Mongomba. Merci beaucoup. Sami Mochi, merci bien pour ce Monsieur surtout nous commençons là pour aller là. Ba imboka bolandi biso to mbagi bayi politico, yoko la société civile, ba analyser na telle question d'actualité, bo ki bango. Merci mingi na Serge Kouilou, merci mingi na Freddy Takidi, merci mingi na Coupa Arbola. Bino Basael na Nzambe, bo sambela rapport na Congo. Congo esengeli na lisanga na boyokani. Congo esengeli emata, Congo esengeli engenga. Merci mingi na Maman Sandrine. Ntsangu mon mboka Timothée Ntsangu bango baba pasteur. Il y a mission évangélique le vainqueur. Merci Nabino Banso. Kimia Yankolo na mabota mabino. Ce qui peut battre au ministre c'est la Pemboka. Kozato no zulu pongwa batu na 17e limité ba gagnant na procès à liboso ami balé na matete oboko bima. Bino be bande kwa Congo check. Ko sara musala malamu. To suki ya Kimia Yankolo na mboka. Au revoir.